Cookie Wolf, Herma TV. Cookie Wolf, Herma TV. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Cookie Wolf, Herma TV. Cuisine avec Hermeline Lemvo. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Herma TV avec Hermeline Lembo. Cuisine. S'abonner, s'abonner, s'abonner. Hello everyone, welcome back to my channel Cooking with Elma. Napesi bino ba bonjour, ba bonsoir partout dans le monde bisika nyonso bolandaka nga. Nzambe ya lola apambola bino. Today we are cooking macaroni with chicken tikka. Awa toza na poulet na biso pe awa toza na fresh crème, toza na fromage, toza na poivron noir, toza na mungwa pe toza na macaroni na biso. Voilà. Cookie Woos, Herma TV. Cookie Woos, Herma TV. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Cookie Woos, Herma TV. Cuisine avec Hermeline Lembo. Awa tozomeka macaroni na biso soki elembi pe soki mungwa ezui vraiment malamu. Merci. Cookie Wolf, Herma TV. Cookie Wolf, Herma TV. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Cookie Wolf, Herma TV. Cuisine avec Hermeline Lemvo. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Herma TV avec Hermeline Lembo. Cuisine. S'abonner, s'abonner, s'abonner. Herma TV. S'abonner, s'abonner, s'abonner. Ah, chez Herma TV. Now my food is ready. Bomoni biloko na biso eza nango simple, macaroni na biso mais ebimi kitoko. Yo pe meka na ndaku okosepela. Merci na baye nyonso bolandi nga pe na oyo bolandaka nga de près pe de loin. Nzambe alola apambola bino, bo s'abonner, bo commenter, bo partager. Nde kaka nalobaka biso tokolia na nzoto, bino bokolia na molimo. À suivre. Herma TV. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Cookie Woos, Herma TV. Cuisine avec Hermeline Lembo.